vraiment ça awa. Mais le diable était matin, nous amène biso azali et longa. Amen. Tu vas que le été le lenge te expliquer qui liboso na kati livre ya Exode chapitre 12. Ezali modèle bande konabiso ya Israël ba mo ba ko célébrer Pâques. Car si les lots na kati na Christ nous qui sommes dans le Seigneur Jésus-Christ et Seigneur na biso to yeba ndenga ni Seigneur na biso to célébrer Pâques. Alléluia. Amen. Na Christ est notre modèle. To kotala siko mokonzi na biso Yesu a célébrer ki Pâques amo le lenge nini. Amen. Alors ya mwana ba otanga na biso na mkana ya Marc chapitre 14 verset 12 à 17 pour la gloire de notre Seigneur. Marc 14, 12 à 17, j'ai lu au nom de Jésus-Christ. Amen. Le premier jour, pense en levant, où l'on immolait la Pâque, le disciple de Jésus lui dit, où veux-tu que nous allions te préparer la Pâque? Il envoya deux de ses disciples et leur dit, allez à la ville, vous rencontrerez un homme portant une cruche d'eau, suivez-les. Quelque part qu'il entre, dites au maître de la maison. Le maître dit, où est le lieu où je mangerai la Pâque avec mes disciples? Et il vous montrera une grande chambre haute, meublée et toute prête. C'est là que vous nous préparerez la Pâque. Les disciples partirent, arrivèrent à la ville et trouvèrent les choses comme il leur avait dit et préparèrent la Pâque. Le soir étant venu, il arriva avec les 12. Sauter la 22 à 24. Pendant qu'il mangeait, Jésus prit le pain et après avoir rendu grâce, il les rompit. Il leur donna en disant, prenez ceci, c'est mon corps. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il la leur donna et ils en burent tous. Il leur dit, ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour plusieurs. Amen. Amen. Alors, on va t'engager biso babie que Jésus-Christ n'a pas disciple naé et comment qui mokolo ya Pâques. Ainsi bango ke boke na mboka songolo boko kuta na mutu moko asako ya na nzela boye bisaike mokonzi atini biso epa na yo pona koloba ke sika nini tokolia Pâques na biso. Alléluia. Alors tant bakei bakuta pe na mutu na batunie. Biyo bike mutu na memi bango ti na ndaku songolo. Ba komi na ndaku wana mutu na esi bango ke ndaku yango eza déjà ready. Bible dit que la maison était déjà préparée pour la fête. Alléluia. Nous devons comprendre que Pâques va fêter ensemble. Pâques va fêter na kati na libota. Pâques va fêter na kati na ndaku. Et Pâques va fêter esika o ezali préparé. Alléluia. Lorsque je parle de la maison ici, nazolo bela yon de konanga ya mwasi, nazolo bela yon de konanga mosali ya mobali en tant que temple ya nzambe. Puisque Bible dit que banzoto na biso ezali ba temple ya nzambe. Esengeli nango yamboke yango eyamba pasika. Yamboke yango ezwa pasika esengeli nango ezala préparé. Yango wana soko tangi na mukanda ya 1 Corinthiens 5 7 à 8. Thomas Paul a dit que ce n'est pas avec du vin levain que nous devons célébrer la Pâque. Alléluia. Amen. La Pâque, nous devons la célébrer avec du vin, du levain de pureté et du levain de la vérité. Alléluia. Et c'est un moutas dans la pure. Azala moutas sanctifié na katinaye. Mosika la lisumu. Ne mouto azali préparé. Oya kokikolia Pâques yakolo. Alléluia. Puisque tu comprends qu'avec le Seigneur Jésus-Christ, Pâques est comme un kibilei. Il y a la Sainte Seine, la table du Seigneur. Alléluia. Tant que nous allons le la table et en Zambé, il y a la Sainte Seine. Cérémonie, nous allons te mettre à Pâques. Il y a ce continent. Biologie que tant que Jésus-Christ a fait dans ma discipline. Et le cas ça, ça l'a gagné. Alipa, à Tomboli. Bible dit que c'était un pain sans levain. Alléluia. Ça dit, lipa oyo. Bâtir levain na kati na moté. Puisque lipa o bâtir levain et film ça lipa. Mais ce que tu levain dès que vous pouvez se lipa moko pur. O levain oyo ezali elembo ya masumu. Elembo ya misala mabe. Au fur et à mesure mutaza ko sumuga azokoma mabe akoma mabe. Mais ce qui yo longoli lisumu na kati na yo otikali original, otikali pur. Alléluia. Depuis le bi que lié soit lipa wana asana nini pasoli yango. Tanga pasoli yango abi akaboli ba disciple na ye. Alobi ke oyo ezali nini
nzoto na ngai oyo nakaboleli bino biteni biteni. Haleluya. Biyo bike na sima nango aye kozwa vino azui akumisi nzambe azui vino apesi bango. Tango ameli vino alobi na bango na nini alobi ke oyo ezali le sang makila na ngai oyo esopwami pona bino. Alléluia. Bible benga ke le sang de l'alliance makila ozo sala ke ngana bino tokoma eloko moko. Alléluia. Mais tango tozo tanga sikona 1 Corinthiens 5 7 à 8 balobaki na biso que Christ notre Pâque a été immolé. Tozo comprendre que na kosala symbole oyo tango Christ azo ke makila oyo vin bozo me deza makila na ngai oyo sopana ki pona bino. Tozo comprendre que même wana oyo babomaka na temps Égypte, même wana oyo ba Israélite babomaki pona kozwa makila kotia na bandako, en réalité même wana ekomaki mutu. Et mutu yango nani? Le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Yende makila na elelo bien aimé dans le Seigneur. Et Seigneur na biso tozo en tant que bana na Nzambe totia na ba porte ya bandako na biso lolenge ezabo isusu te. Et Seigneur siko makila ya Yesu tokoma komango na kati ya mitema na biso. Alléluia. Puisque ndako na Nzambe lelo ezali ngai na yo. Soki batenge biso na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16 pour comprendre un mystère caché par rapport à ndako, par rapport à porte. Oh Jésus-Christ a nommé dans Israël qui veut se gagner pour son makila, pour tirer la porte na bino. Alléluia. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16. 1 Corinthiens 3 verset 16, je lis au nom de Jésus-Christ. Ne savez-vous pas que vous êtes les temples de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Alléluia. Bible dit que boyebite que vous allez temple na Nzambe. Boyebite que vous allez ndako na Nzambe et que molimo na Nzambe fandi na kati na bino. Zokande molimo na Nzambe ye moko Nzambe. Molimo na Nzambe ye wana ni ye moko Yesu. Puisque alobaki na ba disciple na ye kalate boku mona ngai kalate boku mona ngai sute. Mais na kozonga na lolenge mosusu na lolenga molimo na Nzambe poete ngana fana na kati na bino. Tuzo comprendre que Sainte Seine ezali paka ezali mutu oyo asia yambi Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na ye e Yesu afandi na kati na motema. Alléluia. Yende makila na babaki to papa na porte. Mais Jésus Christ a dit que maintenant vous n'avez plus à aller tuer un agneau. Bon masu di banda te bon masu bantana batute. Bozo akaka de Christ boya maye. Bondi maye, bondi ma musala oya sala ki na ekurusu bien aimé dans le Seigneur. Puisque musala Yesu asala ki na ekurusu, ya monde sali ke Yesu aya kofanda na kati na yo. Ya monde lelo yo ya mi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Bible lobaki na biso na mokanda ya Exode lobaki ke l'ange de la mort akoleka po aboma. Mais tanga kokoma na ndako esika makile ezali akoboma te ye akoleka leka. Alléluia. Ya mwana yoso ya moko Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo yeba ete comme Jésus-Christ afandi na vie na yo soki mobomi aye koboma soki moloki alinga ya koloka yo akokoka lisusu koloka yo te po ete Yesu asili kofana na kati na yo. Alléluia. Yango ngana yebisaka bato ebele bien dans le Seigneur olia koluka konyoka maka na bisala sala na biluka luka nde Yesu. Yes. Lukande Yesu afana na kati ya bomoi na yo. Poete soki Yesu afana na bomoi na yo bien aimé, na yebiso ke victoire eza yo, elonge eza yo, témoignage eza yo, élévation eza yo, guérison eza yo, poete afandi na kati na yo. Et angelu mon côté, moyini mon côté, Satan mon côté, azana doit ko toucher yo, azana doit ko simba yo, peut-être Yesu afandi na kati na yo, peut-être tant moloki akoya, ya komona yo te, na komona oyo azana kati na yo, pe akopaka tambango. Alléluia. Ya mon Bible le bina biso ke bakoya na nzela moko, me bakopanzana na nzela sambo. Nzela sambo ngo bakopanzana, soki bakuti Yesu na kati na yo. Amen. Mais soki Yesu azana kati na yo te, bakopakata ndenge nini? Alléluia. Bakopakata ndenge nini? 10 000 à ma gauche, 1000 à ma droite. Bakosala obitumba. Bakolonga yo te. Pete mwana o Yesu asili kofa na kati na yo. Pete makila na Yesu na kati na yo ezali koganga. La Bible nous dit que le sang de Jésus ezali makila oyo eganga kakoleka sa ya Abel. Alléluia. Tango moyinga koya kosala mabe, tango baninga baolinga basala mabe, mais tango bakokuta Yesu, bakuti vie à Christ na kati na yo. Bien aimé dans le Seigneur, et le komoko ya mabe kosimba yo te.
Yangana tant totanga ki na mkana ya Ephésiens chapitre 6 verset 2 et 3 na soko na deuxième partie ya matin na ngai. Pona koloba ke mwana honor to sa papa na yo, to sa mama, po ete mikolo na yo ezali bele na se ya mbula oyo. To zwango na sangisango na Pâques. Eni koloba nini? Oyo Bible lobi ke ezali mobeko ya liboso na kati na mkana Nzambe. Oyo eza na promesse. Troba ke eza na mibeko Nzambe apesi mais eza na ba promesse te. Mais oyo mobeko ba pesi et puis elandani na promesse. Elandani na elaka po ete yo umela mingi. Zoka ne mobeko oyo Nzambe apesi ezelo mususu te. Eza le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. La Bible nous dit qu'il est la parole faite chair. Alléluia. Jésus-Christ est au monde qui na kati ya ba commandement na ye. Jésus-Christ est au monde qui na kati ya mibeko. Soki yo yambi mibeko ya Yesu, yeba ko yambi Christ ye moko. Alors, pour nous honorer papa na yo, pour nous honorer maman na yo, c'est-à-dire tant oza ko salela yango et ni ko ba ete oza ko salela mibeko ya Nzambe, cela veut dire que moi na Yesu Kristo azana kati na yo. Alléluia. Et yo pe au kotina molongo ya bato ba bikisami, au kotina molongo ya bato ba touchaka te ba intouchable, ba inlocamable. Alléluia. Parce que moi na Yesu Kristo afani na kati na yo. Dans sengeli bana kozana botosi na maboti honorer ta mazoba ke ko to sa ba boti ni ko ba ki koza botosi na maboti ko ba ko sala o ba boti baza ko yebisa ko yoka o ba boti baza ko yebisa yo ba boti ana se ba mona moi liboso na yo mwana za ko yoka na tango oyo ba yebi mingi ko leka yo o nzela o bango bazola ksezane nzela ya malamu puisque bango peut-être ba leka nzela ya mabe lelo ba yeko yeba ke nzela malamu yango yo. Webi ezaka lisese moko balabaka na mboka na biso babi ezaki na mwana moko amoni likala ya moto ya kanisi yango eza joué alingi asimba baopese kosimba te ya alingaka kaka esimba baoza mwana bangoloma batie kote komonaka mwana ye wana kutazonguluma sikoyo na suka bayekoloba babi tika botika ye me ntango mwana akendaki asimbaki likala anasalaki nini azikaki alokaki moto. Alleluya. Na mikolo wana tangu mwana na mona gisu likala na senga gisu te bali seke ko kende ko simba likala na moto to ko zika pona ni po ayeba ki deja ke likala wana ezalaka na moto. Alléluia. Zoka ne soka yoke la kane ba boti o ba yebise yeke ko simba likala wana te alika zika te lelo akoma na musabi ndambo koto ezika koto rouge koto vert koto mwindu koto pembe pona ni depuis azikaka azwa leçon. Yangana lelo ba na biso bokoki ko éviter makamususu koko yela bino na ba vite boko za na vie na bino ko za la malamu sanke eza na ba problème sanke bozika tango boza ko yoka maloba ba boti baza ko ebisa bino pete bango bazala wana liboso na bino et puis ba yebi nini eza malamu pona bino ngana lobaka ngo toujours eza na mutu moko tende boza na mokilo akoki ko linga bino ko leka mutu oya boti yo. Hallelujah. Atane tozana mwasi na ngana yebi na linga mwasi na mingi mais nakoki bolingo na mama na ye pona ye ekozala toujours likolo. Alléluia. Bolingo papa na ye pona ye ekozala toujours likolo même nga soki na yebise ke non sans toi na kokufa mais tant papa zo telema mama zo telema bolingo na bango ezaka toujours likolo. Alléluia. Yamana za pona ko yebisa nini tikete omemia tikete otosa koyoka o baboti baza ko yebisa yo koyoka o papa zo biso mama zo ko biso konorer su baboti ezanini tango yo zo bima tango za ko tambola yeba ke ezali kombo ya famille na yo ozo tambola na kombo ya famille banda famille maiza famille famille mweni famille mapasi famille kunga famille loso. Hallelujah. Teba ke makamu nyonso mabozo sa libanda ezo zonga na famille na bino tango bazomo ezo sa libanda bien bana ya famille okito papa okito ti papa okito akolisi bana malamu te siko tango bazo babongo mbala moko zo fingisa baboti na yo na minute wana oza ko honorer société oza ko honor ba parents na yo ti. You should honor your parents even when you go out there. Your way of you being with your friends need to be a good way, a good model. Hallelujah. Which is praising your father, which is praising your mother in the name of Jesus. So God love you. Je vous aime. Nalingi bino mingi. Naningo za makasi na bino te nazola kisabino nzela ya malamu. Puisque Bible lobi na bisete bola kisabana nzela o bango basengeli kolanda. Peut-être tant ba kokola kaka nzela na ya kolanda. Amen. Lelo peut-être na te on a lobi soki mwana moko yo kingai.
ekoki kokota na ngwa me malamu abana ba mémoire abefandaka lobi avant ça na likambo akokanisa et puis baboti na bino na kobakisa suka bokanisa bango te kaka ntango bozala na makasi baboti balembaka tolembaka ekoma na ntango mosusu tokokende mosala te me na ntango wana nde esengeli siko bino bolakisa biso bolingo na bino makasi ndenge biso tozwaki charge na bino ndenge biso tokambaki bino ndenge totambwisaki bino boyeba mpe ndenge nini ya kosunga baboti kosunga bango na ndenge nini baboti baza na besoin ya affection na bino okosunga moboti nao na ndenge ya kolakisa bolingo na yo epa moboti wana na ndenge ya kovisite moboti wana po natalaki place moko batie dessin moko boye papa na mama baza na ndako na bana ebele na kati ya ndako mais siko baye kotala ntango bana babimi baparent batikali bango moko donc pour dire que baparent baza capable ya kokambata bana 10 mais mwana moko so bana na 10 nyonso soki babimi na ndako okomona ke baparent na bakotikala peut-être bango moko eza grave peut-être mwana moko nde bandotala bango mais nyonso na obengaka boswa tete obenga boye naza bisi obenga boye naza na voyage nyonso wana mais toyebaka toujours kozala motema ya kobatelela kohonorer bafamille na biso kohonorer baparent na biso kokanisela bango surtout ntango baza kokola baparent baza na besoin mbongo na yo te baza na besoin affection na yo baza na besoin bolingo na yo olakisa bango ke ndenge bango balingaki oyo eza neti eske tokomi kozela bino mpe bozongisela biso oyo bino topesaki bino ata oza na mbongo te me mama oza malamu mama na ye kotala yo esalaka malamu epesaka lisusu nzoto makasi biso toza bisika oyo ezalaka ya kobatela bakere okende kuna na bakere kuna okuta mama moko banda baya kotika ye kuna babwaka ezaka mokolo akozalika ndoko mona bana babimi okamolobi mama bazaka na bana papa bazaka na bana me mbula nyonso mama afana nasali 1 année 2 ans na 4 na hôpital na tikala komona ata mokolo mote moto ya kotala mama oyo ezaka biso nde ezaka komona bokozwa mama boke na hôpital ofandi anteta biso na ndenge na biso africain toyebi te moto soki aza na hôpital ezali famille nde tokendaka tosalaka bato soki ya liboso ake ya mibale aye kokende ya misa ntango moto azomona elongi oyo ya bato ayebi ezopesa makasi mona mama na lamuki atala elongi moko soki mpe aza ne mondele atala elongi bochinois atala gabonais atala congolais me ntango akomona ndeko na ye epesaka makasi Alléluia. Nous nzambe apambola bino lokola tulobaki lelo ezali mokolo ya Pâques tosangisi yango na mokolo ya famille puisque Pâques tolobi ke Pâques esangisaka eza fête eza bato esika bato bayaka ensemble bana mikolo ete profeti kosangisa mo mpe susu neti prière ya libota koyebisaka bana toyeba kotosa Jésus Christ soki oyebi kotosa toyeba kotosa baboti na biso oyebi soki oyebi kotosa baboti na yo yeba ke Pâques ya nzambe eza na kati na yo. Alléluia. Que nzambe apambola yo esika ozali tukangi miso tubondeli. Alléluia. Nzambe tukumiso yawe tosanzoli yo nzambe na nkembo nzambe na nguya nyonso mpona manso yawe okosali mpona biso. Merci mpona ntango yawe malamu opesi biso ezalaki facile te papa kasi na mawa na yo kasi na bolingo na yo papa yo esali te biso toleka kristo oyo toyoka liloba malamu oyo opesaki biso papa na premie ya lelo mpona ke mitema na biso ebikisama yango tokomisio na ndenge papa etandiza mokotisi pasika na kati ya mitema na biso tokomisio mpe tolakisi biso ndenge nini na biso kolinga baboti mpe ya kotosa bango po ete yango ezali na lipamboli malamu mpona bomoi ya biso bana na kombo na Yesu tokomisio yawe na ntango naza kobondela mpona mwana nyonso oyo azalaki na botosi na maboti te mwana nyonso azangaki bolingo na baboti na ye na ntango nzambe na nkembo nzambe na nguya tika ete loboko na yo na nguya etushe esimba esika nyonso bano bazali papa éternel enfin ke balamuka seigneur bareconnaître eza na bato bapesa bango bomoi bareconnaître eza na bato babota bango bareconnaître eza na bato mpe babimisa bango na mokili nzambe na nkembo na nguya nyonso oyo nyonso ya motu makasi oyo nyonso ya kozanga kotosa baboti na kombo na Yesu na kombo na Yesu naza kodétruire
bazako bebisa le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth Yahweh na kengo na ekobondela lisusu mpona bato nyonso bayebi Yesu te oyo nano bayamba yo lokola mokonzi mpe mobikisi na bango te na bafamille na biso baza ebele baoncle batante baniese baleki papa bakuse bakusine oyo bayebi yo nano te oyo nano bayamba yo te Seigneur lokola mokonzi mpe mobikisi na bango papa priere nange ezalaki Nzambe kutana na bango Seigneur kutana na bango Yahweh éternel Nzambe bayeba yo bayamba yo mpe vi na bango emonana kofulukisama emonana na kokende liboso na kombo na Yesu papa na komisio na sandolo na netoli mpona masi osali mpona biso na kati na esika oyo yo ebandeli mpe suka alpha mpe omega merci Seigneur mpona nyonso tokomisio tosandolo tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nous mettons sur ma boko le plus puissant l'année de Dieu. Yé amogi na nkebo na luku na masandeli. Jamais apambola bino esika bozali bozala na kimia na Yesu ofete Pâques oyo ezali mwana Yesu kokotama na kati na bomoi na biso na kombo na Yesu Kristo. Hosanna. Alléluia.